Shalom, shalom, bien-aimés dans l'éternel, shalom. Nous sommes très contents comme d'habitude pour venir partager la parole de Dieu. Nous sommes très contents parce que le Seigneur nous a donné la vie, oui. Vous savez, le fait d'être vivant, c'est un sujet de joie immense. Et tozali na esengo ya kozala na bomoi, tozali na esengo parce que kozala na bomoi ezali likambo ya malamu oyo tokoki kokumisa nzambe mikolo na mikolo. Wi tokumisi nzambe lisusu mpona komona na bino na pokwa oyo po tokabola maloba na nzambe oyo nzambe apesi biso. Tozali na esengo molingami, tolingi koprofite na ntango oyo mpona kosenga bolimbisi mpona video oyo tosalaki ya suka. Tozalaki na baproblème technique, tozali kobunda-bunda, c'est pourquoi tozali kosenga ba oyo nzambe asimbi mitema na bango ndenge nazoloba na yo boye, nzambe atushe motema na yo po okota likambo yango osoutenir na misolo po tozwa bamateriel oyo esengeli po topesa bino bakalite ya malamu professionnel. Nzambe azwa lokumu mpo na yebi ete mutu moko asimbami mpo na yango. Merci na pokwa lelo tokokabola to na ntongo ya lelo tozali na liloba mosusu nzambe apesi biso ezali très important. Ne te retire pas dans la foi, komibenda na kondima te. Alléluia. Yebisa moninga aza pembeni na yo, komibenda na te na kondima. Reste là parce que nzambe aza na posa na biso. Alors bien-aimé, liboso na nyonso toyebi momesano na biso. D'abord la prière et la chanson. Topusa na biso nso liboso na nzambe po ete tosopa mitema na biso, toyebisa ye posa na mitema na biso, ye nzambe oyo atonda makoki. Allons-y molingami. Belemana kemuna yo atabutu eingeli monisabo nzambe na yo atae ya esi belemana atabutu eingeli monisabo nzambe na yo atae ya esi namona loboko na yo nzambe nanga imekano ebongwana na esengo namonaki mya bolingo kwayo namonaki mya bolingo kwayo mokonzi tofusani ata eliki esili sunga biso mokonzi mbonge mpe mipepe dali kondimisa kondima na biso sunga biso nzambe tolingi kotika ntango na maboko na yo tolingi ete molimo na yo ya kolobela biso molimo mosantu yaka osunga biso tososola liloba oyo molimo mosantu yaka namona loboko na yo nzambe nanga mipekano ebongwana na esengo namonaki mya bolingo kwayo namonaki mya bolingo
merci mokonzi. Salela moumbo oyo poni po ete liloba na yo ekoma na mboka na mitema nyonso epambwama na kombo na Yesu oyo eleki bakombo nyonso nde tobondeli bongo tolobi amen. Amen molingami, merci tozali na esengo. Tozali na esengo koya lisusu lelo mpona kokabola maloba na Nzambe oyo Nzambe apesi biso. Titre na biso to mama ya likambo na biso yango wana ekomami ne te retire pas dans la foi. Komibendana te na kati na kondima. Kozala retraité te. Alléluia. Kozala retraité te na kati na kondima. Kotanga na biso alelo emonani na Hébreux chapitre 10 verset 36 à 39. Oyo ezali moko ya eteni oyo na lingaka yango mingi na bomoi na nga bato ebele oyo nakabola na bango liloba na Nzambe bayebi parti oyo e yango ezali kosala détermination ya bomoi. Car vous avez besoin de persévérance afin qu'après avoir accompli la volonté de Dieu, vous obteniez ce qui vous est promis. Encore un peu de temps, celui qui doit venir viendra et il ne tardera pas. Et mon juste vivra par la foi. Mais s'il se retire, mon âme ne prend pas plaisir en lui. Nous ne sommes pas de ceux qui se retirent pour se perdre, mais de ceux-là qui ont la foi pour sauver leurs âmes. Nous ne sommes pas de ceux qui se retirent, car nous avons besoin de la persévérance. Nous avons besoin de la persévérance pour obtenir ce qui nous a été promis. Tozana posa to yikampiko, tozala makasi na kondima po tozwa oyo Nzambe alakaki biso. Yango bibelobi ete mwa tango muke oyo Nzambe alakaki akopesa yo molingami Nzambe akosaka te. Yango bibelobi ete mais soki obendani Nzambe akozwa esengo te. Si tu te retires, Dieu ne prend pas plaisir parce que nous ne sommes pas de ceux qui se retirent. Dis-toi que obeti tolobi nga naza te ba oyo babendanaka te, nga naza ba oyo batingamaka, nga naza ba oyo bayikaka mpiko mpona kozwa libonza oyo Nzambe abongiseli biso. Lelo tolingi kokabola na bino secret moko ezali secret na kati na kondima. Oyebi toti koloba likambo ya saison et puis topesaki mbaleleki komonisa saison de bénédiction ezali juste tango yo Nzambe abongisi mpona ya kopambola. Tango yo Nzambe abongisa po akutana na moto moko apambola ye. Alors tolingi topesa yo secret moko po oyeba saison na Nzambe, po orate saison na Nzambe te. Je m'excuse. Esengeli o vivre na kondima. Alléluia. Esengeli ozala moto azali ko vivre na kondima. Kasi moto azali ko vivre na miso te. Lokola Yesu alobaki na Toma ondimi po omoni, me esengo na batoyo ba moni te me bandimi pe bazali kozela. Alors esengeli ozala moto azali na kondima. Esengeli ozala moto yo azali connecté na kondima. Parce que kondima yango nde ezali kopesa biso makoki ya kopusa na pembeni na Nzambe. Bible elobi ete si nous croyons, c'est par la foi que nous croyons que Dieu existe. C'est par la foi que nous savons que la parole qui a créé le monde. C'est par la foi que nous croyons que Jésus est venu. Par la foi que nous croyons que Jésus est parti. Ezana kondima nde tondima Yesu akende akozonga akoya kozwa bao bandimeli. C'est par la foi que nous croyons que mokili oyo mokolo moko ekosila. C'est par la foi que nous croyons que Dieu viendra pour juger. Nzambe akoya pona ko juger mokili. Nyonso wana ezali par la foi. Alors soko lingi orate promesse na Nzambe te, soko lingi tango ya bénédiction na yo est passé outre te, esengeli
O vivre na kondima molingami. O vivre na kondima. Question munene batu bakoloba. Mais comment vivre par la foi? Oui, la Bible nous montre. Bible ezali kolakisa biso comment vivre par la foi. D'ailleurs, Hébreu 11:6 elobi que celui qui s'approche de Dieu croit que Dieu existe et qu'il est le rémunérateur de ceux qui le cherchent. Car sans la foi, personne ne sera agréable à Dieu. Moto nyonso azopusana liboso epai na Nzambe esengela yeba ete Nzambe azali, Nzambe aza na bomoi, po soki ondimi te ke Nzambe azali, okopusana liboso na Nzambe ndenge nini? Soki yo ye na kati na ndako moko oyebi ke yo moko oza convaincu ke mutu te aza na kati ya ndako wana, alors okosenga eloko bapesa yo, okozwa yango ndenge nini? Parce que oyebi ke mutu te azali, et puis oza convaincu c'est vrai que mutu aza te. Mais okoloba eske okopesanga mai? Nani akopesa yo mai? Foi ezali koconnecte biso na Nzambe. Foi ezali kosala ete biso tosimba maloba na Nzambe, toyebi Nzambe na nzela na kondima, Nzambe ayebi biso na nzela na kondima. Yango wana moto azozela ba promesse na Nzambe, moto azozela bilaka o Nzambe alobaki na ye, moto azozela tango na ye ya bénédiction, azali mutsoyo, azali kobika na kondima. O molingami kobanga te, tozokende toyekola biso nyonso ensemble comment vivre dans la foi, parce que Biblia ezali komonisa biso yango. Comment vivre dans la foi, c'est très important. Donc, na ndenge mosusu soko na lingi na bakisa te me na balola na manola maloba oyo na koloba ete soko moto oyo azali kotia elike pa na Nzambe. Donc moto nyonso to alingi komona saison ya bénédiction na ye, esengeli azala na kondima. Esengeli azala na kondima. Tozali na exemple moko tolingi kopesa, Biblia ezali komonisa biso Abraham otobengi tata na biso na kondima. Notre père dans la foi c'est Abraham. Biblia lobisi na biso kuna na Romains chapitre 4 18 à 22, Biblia lobi nini? Espérant contre toute espérance, et il est écrit, espérant contre toute espérance, Bolimbisa, il crie en sorte qu'il devint le père d'un grand nombre de nations, selon ce qui avait été dit. Telle sera ta prospérité, et sans faiblir dans la foi, il ne considéra point que son corps était juste isé, puisqu'il avait près de 100 ans et que Sarah n'était plus en état d'avoir des enfants. Il ne douta point par l'incrédulité au sujet de la promesse de Dieu, mais il fut fortifié par la foi, donna gloire à Dieu, ayant la pleine conviction que ce qu'il a promis, il peut aussi l'accomplir. C'est pourquoi il lui fit imputer juste. Voilà. Abraham abikaki na kondima, Yesu Nzambe ayebisaki ete akokomisa ye tata ya mabota ebele me azalaki na mwana te. Haleluya. Awumeli alo esika totangi ya Biblia ezoloba na biso nini? Elobi ete atako ndenge awumelaki koyebaka ete nzoto na ye ekomi deja isé, akomi deja mobange, ekomi impossible mpo na ye kobota, mwasi na ye Sara atteindre ménopause, mais Abraham alembaki te, awumelaki, atiaki elikya na ye, atalaki nzoto na ye te, atalaki bacirconstance te, atalaki mbula na ye te, atalaki mbula ya mwasi na ye Sara te, abikaki na kondima, avivre na kondima, ase retiraki te liboso na Nzambe bien-aimé, ase retire te liboso na Nzambe, awumeli kosimba ba promesse na Nzambe, ayebi ete Nzambe akosaka te, Nzambe aza na bomoi, oyo ye aloba aza na makoki ya kosala yango. Est-ce que mutu moko akoloba amen? Alléluia. Aza na makoki ya kosala yango bien-aimé, e yango wana ayikaki mpiko. Alors tokende na mbango quelques
makambo ekoki kosala ndenge nini tokoki kovivre na kondima. Tomoni exemple ya Abraham awa, eloko ya liboso, c'est croire que Dieu est fidèle, il va accomplir tout ce qu'il a dit. Esengelo ndima ete nzambe azali fidèle, akosala nyonso to oyo alobaki. Qu'il neige ou qu'il pleuve, atomoni likolo yindi, atomoni neti maloba oyo olobaki, atomoni bavent contraire. Alléluia. Atomoni neti molile bakisami lisusu, yeba ete nzambe akosaka te, akokokisa bilaka na ye, yotala kaka maloba na nzambe, simba maloba na nzambe. Alléluia. Ata mbonge mipepe kotika te, nga nalingi nkolo nakotalela, na bomoi na nga nyonso nakolanda se ye, kolalingi biso tokende na esengo, na kombo na Kristo tokende. Soki mopepe mabe nakotala kaka ye, tango mopepe eza mabe, bien-aimé, simba kondima bilaka na nzambe kotika yango te. Wana eza eloko ya liboso, yeba ete nzambe aza na makoki oyo nyonso alobaki akosala yango. Eloko ya mibale, croire que Dieu est capable de nous donner tout ce qu'il a promis. Eloko ya liboso tolobi ete kobosana te, nzambe aza fidèle akokokisa. Fidélité na nzambe esimba motema na yo. Ler nyonso ozomona makambo nzambe alobaki na yo ezokokisama te, kobosana te na motema na yo, que Dieu est fidèle, il accomplira. Eloko mibale pour vivre na kondima, ezali oyeba ete nzambe aza na makoki ya kopesa yo nyonso pe azali na yango. Il est capable de te donner tout ce qu'il a dit. He can give you all the things that he told you because he have it. Azana yango, aokende koluka yango te, tango mosusu okanisi, to diable akoya koyebisa oke non, omoni mikolo yo mabale pa na mikolo esili, mwa yo zwa libala eza te, non, esilaka te, diable akoya okosa lobi mikolo yo guérison, na sanduku to na ebombelo na nzambe ba guérison esili. Bien-aimé, esilaka te, po nzambe azali na providence moko ya kosakana te. Il est l'homme providentiel pe akokokisa yango. Wana eloko mibale oyo nyonso nzambe alakaki yo, bien-aimé, ata mopepe ata mbonge, yo tala kaka simba ba promesse. Zala wana soko motema na yo ebandi kotungisama, yebisa motema na yo, motema na nga fanda kimia, motema na nga totalela lisusu nzambe po ete asalaki lobi, aza na makoki ya kosala lelo, akosaka te. Nzambe oyo atonda nguya. Oh bien-aimé, loba amen. O nzambe azwa lokumu. Eloko ya misato ezali nini? Voir les choses à la manière de Dieu, non à la manière des hommes. Alléluia. Oui, mona makambo ndenge nzambe azomona, komona na ndenge ya batu te, parce que batu bakontaka mikolo, lelo lobi sima lobi. Mais yo tala, patience ekoti na calendrier ya nzambe. Oyebi, quand on a la patience, le fruit du Saint-Esprit, tokomi ko konte mikolo nzela moko na nzambe. Décalage eza lisusu te na calendrier na biso. Mais soko toza na kati na kondima te, décalage ezali. Oko senti décalage ndenge 2 Pierre elobi, un jour c'est comme 1000 ans. Yo tango tangi un jour, nzambe azozela 1000 ans. Donc décalage ekosalama. Mais pour décalage ezala te, voir les choses de la manière de Dieu. Tala makambu na ndenge nzambe azoloba. Comment voir les choses de la manière de Dieu? Ba promesse ya nzambe, maloba na nzambe, tia motema na yo nzambe alobi, tia makasi na yo na o nzambe alobi, simba yango, kokweyisa yango te, kobwaka yango te, ezala mbonge, ezala mopepe, simba yango, talela nzambe na bomoi na ye, na bomoi na yo, kozonga nsima te. Eloko ya misati ya minei, 4e chose, accepter que les promesses de Dieu sont des vérités qui s'accomplira au temps fixé. Alléluia. Ba promesse na nzambe ezali solo.
ezali solo pe ekokoma kimona meso. Ce sont des vérités qui deviendront des réalités. Mais tozali na problème parce que ba réalité belé zoya oyo tozomona, toutes les réalités ne sont pas des vérités, pas forcément des vérités. Il y a certaines réalités qui ne sont pas des vérités. Mais toute la vérité que Dieu a dit, ba promesse na nzambe nyonso simba yango malamu bien aimé, ekokoma réalité un jour ou l'autre. Mais ce qui est très important, ezali oyo lobami na verset 36. Car vous avez besoin de la persévérance. Alléluia. Oh, j'aime bien ces versets. Nalingaka verset wana. Car vous avez besoin de la persévérance pour obtenir ce que Dieu a promis. Bozana posa yako yikampiko po bozwa oyo nzambe alakaki. Alors zala muto akondima ko se retirer te. Zambalobi était si tu te retires, mon âme ne prend pas plaisir. Ceux qui se retiré nzambe akosepela te. Oui, lelo yo tozana ba retraité belé na kati église. Alléluia. Comment on peut se retirer dans la foi? Oyaka na église mais ozotia sumutema na promesse ya nzambe te. Oyaka na église mais okomi na muto yo azana ebongo, oza suna choix te. Parce que ozondima te ke makambo nzambe aloba ekokokisama. Oza retraité na foi. Oyaka na église par formalité. Et loko moko te zo motiver vie chrétienne na yo. Parce que tango nazo ndima na ba promesse ya nzambe, yango zo sala ete nakangama na maloba nzambe. Yango zo sala ete na ya tango nyonso ko yoka maloba nzambe. Koya nanga na église ezali moyen oyo nazali koya ko se ressourcer po ete nzambe apesa ngai. Koya nanga na église ezali moyen oyo na ezali koya na yoka nini nzambe alobi po na yika mpiko. Koya nanga na église ezali kolakisa ete naza na kondima nakotika te naponi nzela ya lobiko nakobondela kosenga nkolo apesa ngai nguya nalonga yango nakotika te nakokangama na Yesu nakotika te bilaka na simbi nazo vivre na kondima ata miso nange ezomona te kasi namona yango na miso ya molimo ata nasimbi eloko te me na molimo nasimba yango paske nzambo abengi nga akosaka te. Alléluia. Bato ebele na église base retire omoni mutu abandaki na zele abandi na zele ti ase retire. Oh, likambo azali kozele umeli asede na ye ase retire na foi asede na ye. Bandeko mosusu omoni libala ezalaki koya te napesa te exemple ya libala po ezali moko ya makambo ezotungisa bana na nzambe. Libala ezoya te asede na ye akei kokota ndako ya libala oyo babali ye te paske ase retire na kondima. Alléluia. Ase retire na kondima. Si tu te retires, mon âme ne prend pas plaisir. Bien-aimé, bato boni ba se retire na kondima. Bato boni ba komi ba retraité. Église lelo etondi na ba retraité. Église etondi na bato oyo bazali retraité. Nzambe aza na posa ya bato oyo bazali ba retraité te. Nzambe aza na posa ya bato oyo bazoyika mpiko na kondima. Bao bazali na bopikiliki. Alléluia. Bao bazotala ba situation balobi nzambe na kotika yo te. Lokola Jacob alobaki soko pamboli ngai te na kotika yo te. Bao basimbi maloba na nzambe. Bao basimbi bilaka na nzambe na motema na bango. Bapombi yango. Oui. Bao bazali ko défier nzambe. Ndenge ya mabete. Alléluia. Et ça n'a pas bazali ko défier nzambe. Oh oui, moi je dis toujours tala bomo inango tala soki nzamba ko pambola ngate tango musu na lobaki ya nzamba sa pamboli ngai yo yebite nzamba ko pambola soki nzambe abwaki singai. Oh koma livre loba na mona ki moto moko asalela ki nzambe na mpiko na etinga mais à la fin il a été rejeté par Dieu
Parce que la Bible dit Dieu ne rejette jamais. Alléluia. Kobungisa elikia te molingami. Bika na elikia. Un peu de temps seulement. Continuez. Continuez, bien-aimés. Zonga lisusu. Zonga kondima na yo simba yango. Zonga toumela lisusu. Ensemble. Loba na nzoto na yo. Molimo na ngai. Nzoto na ngai tozonga lisusu na présence ya Nzambe. Totalela lisusu Nzambe wana. Po ete alobaki akopesa akosaka te. Aza na makoki. Oyo esengeli. Akosaka te po azali Nzambe na nguya. Haleluya. Tokei biso nyonso molingami liboso na présence na Nzambe. Loba na Nzambe te. Nabungisa elikia na ngai te. Te Nzambe. Ata mopepe ata mbonge. Nabungisa elikia na ngai te. Nakobungisa elikia na ngai te. Mokonzi na ngai aza na bomoi. Te nabungisa elikia. Te nabungisa elikia. Kondima na ngai etangwa na yo te. Kolo biko na ngai. Te nabungisa elikia. Te nabungisa elikia. Kondima na ngai etangwa na yo te. Kolo biko na ngai. Singa ngai kolo bomba ngai Yesu. Nangolu na yo oyo kuselaki nga. Na makila na yo betola ngai Yesu. Kolo biko na ngai. Nafukami liboso mwenda bokoti na yo. Tekimielo solo. Haleluya. C'est yo. Zinganga. Zinganga. Na posa mwinda te. Oyoza. Mokonzi na bomoi toye na tango yo pona koloba ete liloba na yo epambolama na mitema. Pambola ndeko moko na moko oyo ayoki liloba oyo. Simba mitema na biso. Nzambe bawe bazalaki ba retraité na foi. Bazonga lisusu kotalela yo. Oyo zali Nzambe na makoki. Pambola moko na moko Nzambe. Tikete lobo etelemisa molingami moko. Oyo alembaki, oyo azwaki bolembu. Atelema lisusu pona kosalela yo. Na kombo na Yesu tobondeli bongo tolobi. Amen. Merci molingami. Oh, tozala esengo. Tozana esengo po toyebi ete maloba oyo elendisi kondima na yo. Tozana esengo po ete Nzambe apesi biso liloba yango. Alors Nzambe apambola yo ndenge nauti koloba. Pe nazali koloba mikolo nyonso soutenir musala oyo mpona baprojet tozali na yango. Po tozala capable ya koleka live. Tozala émission live. Tozali na makanisi ebele Nzambe apesi biso. Alors mpona bandeko baza na posa ya mabondeli. Benga biso na limero ezali koleka. Pe oyo balingi ko soutenir musala ya Nzambe na ba moyen na bango financier. Benga biso na limero eza koleka. Nzambe apambola yo. Tokutani mbala nsima ezalaki bongo. Sinzili na ndako na tata. La sentinelle de la maison de Dieu. Na kombo na Yesu. Oyo eleki ba kombo nyonso. Nde tobondeli bongo tolobi. Amen.